Na bino balandi ya émission na biso Tolobela Ndembo. Émission na biso Tolobela Ndembo ezali émission oyo wapi etalisaka bino babeti ya ndembo ya kala. Babeti ya ndembo ya kala ba oyo basepelisa biso na bambula eleka. Tolamusaka bango na ba interview oyo tokutanaka na bango. Donc na yango lelo toyambeli bino moko ya bino oyo nakotika ye moko a se présenter. Bonjour papa. Bonjour. Toyambio lelo na émission na biso Tolobela Ndembo na yango na ba oyo bayebi yo te tokosenga yo moko omilobela kombo na yo nani et puis tokokoba na masolo na biso. Merci mingi na question no poser ngai pour répondre na devant la télé ya ninga na biso awa o bazunga lelo ba o bayeba ngai te ezali ngai lutona dio morceau ba obayebi na koma kitini ancien joueur ya Vita na bana na Vita te na uta musika nde na ya kosolisa nde na Vita avant na ya na poto tokolobela kote wana parce que tokota na biographie na yo masolo na biso alelo eza masolo ya kafu pino bozali bato bosepelisa biso bato ebele bayebi génération oyo yesika peut-être bango bakoyeba te mais tina toyambeli ezali tozosangisa ba génération nyonso bayeba valeur oyo ya football na biso banani balekaka pe banani bazali sikoyo na banani oyo bakoya na yango tolingaki obetela biso parcours na yo obandi masano ya ndembo mbula nini bon soki kozonga na se yo mto oyeba kozonga na se na niveau nini mais obandi masano ya ndembo na mbula nini pe na équipe nini na bandi masano na ngapi na ya coach esprit ya bale ezalaki na 3e division na équipe moko ya Ngiringiri na kombo ya Sosoliso mokonzi nango ezalaki Levier Mabiz yende mutu azwaki ngai akotsa nga na Sosoliso na 3e division ta on a beti na 3e division 2 ans l'équipe wana kendaki esika bapesa nga kombo ya morceau yango wana na Sosoliso nakutaka bamikolo na bamikolo bagene ya mike oyo tozalaki mibaye ngai na moninga na nga moko Lofemba tokendaki na Étoile apres yakendaki na Ngola wana eza à peu près na bambula nini wana fo ezala na ba 79 80. 79-80. Voilà l'équipe à 3e division. Voilà l'équipe à 3e division. Ce qui n'a pas sanité, entre 78 79 80. Ah, ok. Là, on a longo na Sosoliso, na yoke na BCZ, banque commerciale, à l'époque, il y a Zahir. Na beti na BCZ 2 ans. Après 2 ans, na yoko kene na Étoile d'Isaïe et pas ya présent raison et pas présent raison na beti 5 ans wana Étoile pezali na division d'honneur ou bien za na parc te Étoile za na division d'honneur na tango na ba na équipe na division suka pena likolo division d'honneur au division d'honneur na stade d'hiver voilà wana na kena ikuna na Étoile mais tant na Étoile na kena ikokuta au moins à 20 attaquants. Donc, ils ont pour la plaisir. Il y a une étoile qui tombola combo ya football na Congo. Ngata na kombo une étoile. Na kuta ki étoile et kombo une ezaki équipe ya munene, ezwaki ba joueur belé, ba utaki Vita, Imana, Bilima. Ezalaki rythme moko ya présent raison quoi. Avec ba joueur te ayeba valeur ba joueur. Alors, on a quoi na moment moka mabe na yako kuta au moins 20 attaquants. Na kuta ki ba pauvre Mirage. Moi, j'attends en zone une étoile. Na kuta na Alima a une étoile. Na kuta na Jambis Eloni.
vie Babaïla, vie Sunyombembe, vie Tex Mambeke, wana Pazongi. Moment ngata on a wana déjà tant na mona équipe na bi awa penza faut tout pas mener au sala pour bilongo na na ba komona na yebi ngo déjà donc na ba vie dia fofoka bozaki pe na nzungu asa na Rwenzori ouais à l'époque on a siko on place wapi na zaika ko sala entraînement pour na sala et comment que moment on attend la préparation ya ba match pour na championnat banda. Premier match c'est contre Étoile. Entraîneur nanga ezalaki Kiziki. Abenga bino yo to mito talona no na terrain. Total na position malgré aux na place peut-être mais au koki ko prouver dans le monde que total soki oyebi. Bon, dans la muninga nanga to bete Étoile to sana pe na poto wa champion ngabu. To bete na Étoile. Hier nous allons bien que non moso bangate on est sans pamba yo déjà yebi chama kama bale donc mais bili mana na tango wana ozoyo ga yabe ya na sima mandiango malubanga donc match oyo babaki ko prouver zaki bobeta na bilima zaki match en préparation ma pauvre champasi ba vieux dona ba vieux dirango dona zako mona ko place ngana ko bouger zaki na ngote mais na signaki kaka. Et bon, ça va tout à l'heure. On a présent raison à son poto. À eux congé. Donc, comme un terrain, nous avons tel ba vie mandia on a dit awa ba bombinga kaka mbala moko kaka. Ponga na tango na zaka mwana muke. Oh, nous sommes ba mikolo na mikolo. Mais ba pesa kaka chance. Match yango ile kaki ndenge. Nani mtakangisa kayo? En tout cas, nous avons numéro 2 akangisa inga ite mais ngana za ko passer na ngaka na ba malubanga ba beya ba mandiango ndenge na yebile bango na kutana mosko na kata tere ese na ko bango na tali ba yamba dirango ba mukan pauvre mukanila do bango nyo sur ta route na ngabi ba tongo bango yo ça va mais zalaki na ngo match amical ezalaki dimanche en direct à radio na yebi journaliste mo ko fana na bon marché à Sakufa mboma somone Maçon, hein? Oui, wana. Yé pe à l'enseigne un peu moins mouké. Na jour wana. Yaki dimanche. En tout cas, biloko o na salaki ba vieux malubanga, ba vieux beya, ba vieux mandiango, baza vivant soko tuni bango bango yebisa yo. Bino ke tala likambo mwana wa salaki na salaki bango makambo. Esika mutu na ngefunga mangepe ya wana. A partir ya wana kaka. Na mbala ke fuwa na entraîner na ngachaki ngado bi non wana nan ba retenir yo te bazoli nga ba confirmer wana basi basombinga mais oui mais na championnat donc na noté parce que déjà classement na ba vie na nga wana nyos to wana ba tel ba bi non faut encadrer joueur yo et si kana bima na premier match na bilima ba tikale suko longola ngate en tout cas d'entraînement entraîner ici comment on tient l'équipe A. Bah je ne suis pas attaché na banc ngalo kona na gauche na za kopeta na gauche aza changa na gauche dépend nga yango wana ti na yako na vita tokoya tokoma mais motuna nga moko eleki yango mba eloko nini inspira yo joueur nini oya marka yo pona atinda yo ya kobeta football donc o aza modèle na yo na nzela na yende omonaki nga pena koma joueur po joueur o asepelisaka ngai oza na ye bato bapesa nga posa ya bale pena makasi mingi à l'époque tant naza kotala déjà vie mayanga aza nano gaucher naza komona ndenge aza kobeta na gauche na ye et en plus na quartier na biso naza na nga gaucher bakombo na nga mpezaki gaucher mais babengaka nga kaka mayanga naza koyeba ntina te me mokolo nga mona bandaki kovivre bavie wana bavie kibonge bavie Raoul bakakoko do nazotala biloko bazobeta naza kozala kaka na plaisir yango na mpena mute posaki nga mpena ke nakende mosika donc ntango na sentir ke nakomi une étoile ntango nazwaki fin vert ya kopositionne nga le début ya championnat comme une équipe de base nabaki non awa fona prouver gu wana yango wana mute epesaki elengi wana tomoni baidole na yo otangi bango sikoyo
wana ozana na étoile siko betelanga lisolo ba équipe misato oya minene na stade d'hiver me wana tant bokutana kana bango siko na championnat bokutana na équipe ali so ozana souvenir à bien équipe ali bosso ezakani bokutana na Vita Imana to Bilima équipe nini bokutana na ngo na oya misato wana ya minene o wapi ali bosso bokutana pona biki ba match wana banisaka match ali bosso bokutana na ngo na équipe ya munene to banaki na Bilima. Alors na Bilima na Lerwana. Quel Bilima? On se au championnat. Championnat. Quel Bilima? Étoile contre Bilima. Étoile Bilima. On a son côté de Mayele. Mangala. Donc on y a beaucoup de place où le gars est impolé. On a tel donc on a fait mon bat. Donc on a senti déjà que côté yo. Des fois t'es même. Biso peut côté nous autres on a vu que oui. Na tel que ma vieille diavolo parce qu'il y a ba wangu. Donc on a senti de que non. Ah pena Bilima akoka biso te. Mais quel Bilima? Topolaki to betaki bien mais topolaki alors nga siko na ko côté kaka côté nanga parce que ça qui ba match nga ça ko betama mingi dimanche et ça ko kaka sur radio wana journaliste nanga kaka wana donc atikila nga tante ça ko lancer nga makasi à partir de wana nde esika kombo ya morceau bana ko bima na numéro 15 à partir de étoile tant ça ko la numéro 15 tant le journaliste na ko ganga mingi na kombo nanga na numéro nanga albato siko batinga ba na kochangaka na ba match nyoso tu ata ya Bilima Imanate Vita te mais contre Matete contre Matonge ba o bayaka ba ko siko ko fise mingi na ngai wana oza titulaire na étoile titulaire obeti na étoile mbula boni soki na bosa te na asi na beti 5 ans oui OK sikoyo tokoya na masolo ya minene parce que équipe au penza oyo bat balobeli yo mingi o batangela okombo mingi eza V club eloko nini etindaki yo otika étoile oya na V club e banaki ndenge nini oyebi tango naza mwana moke tango tozotala bamatch na stade bana koyeba bakoma baétoile te na bamatongo te na bomwana oyebaka kombo ya V club Bilima Imana ba Mazembe wana bakomeza koyokana kaka donc il fallait kaka pour histoire ne bima bien faut mata pena ko matina niveau wana comme ça ba ko sentir pena que non muto pena ayeba ki mosana ye parce que quand même temps dans son entraînement étoile na ndenge entraînement ça le kana Vita et ça ki ndenge mon côté hein tango zo bezaki ndenge moto zo ngolo bani l'étoile préparation ça ki normal ata bo ba même na base est normal mais Vita peut-être que ça ki na l'air wana l'époque na biso entraînement dans ça pendant une semaine par jour yo e baki nanu teke na Vita ele kaka boye yo zaki nanu na étoile eloko nini pesa ki yo posa eloko nini salaki ke yo kene na Vita est-ce que Vita mteyaki ko solliciter yo est-ce que yo mom to mona ke non étoile ezaka ka eza nango bien mais kombo eza munene te yo moko ndi mtokendaki vers Vita to Vita mtelukaki yo Vita mtelukaki ngai na ebité po balobi lisolo to lobaka polele na ebité mais ngata na na Vita na yaka pena ange munene ba o bazo yeba na stade 24 novembre ndenge ni na yaka na Vita ba yako zwanga ina président Bomboko JC Bomboko na bon marché pas présent raison azuinga akotinga na voiture na ye avansinga na sima ameminga ti na 24 novembre bafungula porte munene en face ya oza en face à commune ya Barumu beki sasa en face nango wana porte wana funga makate bakota nango ti na kati ya terrain bato bazoye bateke nani yango aza na kati bamona kaka président geste akiti Bomboko aye kofungulanga porte wana nasina ngata déjà équipement nanga ezaki muninga nanga tozaki na étoile azaki déjà na Belgique azaki na Ndelek atindila ngai muninga wana nani Jean-Pierre Ngabo atindila ngai équipement ya mauve blanc tant on a quitté na stade 24 stade Mobimbe Telemi réponse ba pesaka mutu tozaka koduka kaka ye donc mutu asuka tikalaki
ngai wana ba supporter ba telemi ba lobi ba supporter ba telemi ko luka ya suka ye le tonade au morceau oui ba tudinga est-ce que awo yawa transfert parce que vite na banyango na ni wana ta vite na banyango depuis à l'époque ya Masamba Newman tant zuluba au bandaki wana to zulu ngolo bana biso ni parce que biso to yebi ke yo uti étoile vite ba ko zoyo na papa Justin Bomboko oye parce que hier a sollicité yo ya na vita siko yo lobi na biso vite au bandai kaka wana te mais na parcours no biso to yebi uti na équipe moko boye OK na étoile ndo yona donc yo le kaki pe moi test ba sepelaka na yo te ou bien ba yo ko zwanga na ba comité na yebi en tout cas ba comité wana souté ba ngati pas l'étoile na za étoile ba yo ko zwanga na kena pa Masamba Newman na Gombe kuna na kuda na Masamba Newman to solola bon na yebi te soki le kaka ndenge mais na yebi ke président de son le ba ki non akwai ko teka ngate kanga to ki gaucher le ko langa na étoile te na zongi sur étoile. Donc tango kendaki na vita wana ba sepelaki na yo mais président raison ta boya ki kotika yo kende oui habité na yo kotika te ou que remplaçant na yo azate ozongi étoile oui deuxième fois le sousou na kendaki tellement basaki kana besoin nanga mais président Jean Bernard boya kotabia vana teka yo fo lukilanga kaka gaucher lokola yo siko ça ki ndenge nini na tour oyo ba ko zo na ndako président raison na beau marché na papa Justin Bomboko wana siko convaincre ye na remplaçant pour yo kende to ba mona ka ke to lembi yo talisa ka minduki côté à vita kende kaka ata to zui remplaçant te to bazwa ki pena remplaçant to yo moko memela ki ba remplaçant non remplaçant on a maki liboso avant ngana ke na vita wana ezalaki déjà no makukula o memi une étoile oui ngai na ngabu to kene ti pas présent raison to bi que joueur oyo abe une étoile to le bina déjà non te que ngana okende vita mais non to te kana besoin parce que ezaki en famille quoi to mesana banaka la ndengwana lokola déjà no makukula ça ko mériter na tonton score na transfert makukula ezalaki tango ngai na yebi ke makukula ko ya étoile na continuer na vita na kena vita mais président les autres c'est kaka cher lokola vite ezalaki na ba supporter rebelle na ba quartier ba vieux moko ba biki non ba mona ke monta ya makukula ezalaki moins cher par rapport na nga il faut ba sombaye président Bakane a précipité mingi ko zo makukula parce que ezalaki moins cher na nga donc yo zaki na likanisi makukula remplacer na étoile oui président raison montant na ye malgré après que condition remplaçant zo mona te remplaçant monani mais transfert na yo a cheka motu ya likolo siko vite après na makoki na moma moni morceau za bon to lingi mais transfert na likolo makukula pe aza bon nga ke na étoile mais biso to yebele na tonton sko tika to kata nzela to zoya parce que ye prix ezali moins cher que morceau oui donc elingi koloba ke makukula bani na vita avant yo oui la championnat ya babeta ki liboso na ngao mais yo siko bo kataki nzela parce que transfert l'équito loko a vite après ki na posa no a insistaki kaka pe azio azoke même mbula na makukula non avec même mbula te parce que tango bazui déjà non ngana mfana moi stand by na palais na sakile na lembaki na nga obeta bale pour la zoko za iloko moko te ndeki selon nga na mona ka iloko moko malungeza te mais tellement le président de ça il kana besoin na nga na pesa ke ba posa ke ba condition na nga asalela ki yango donc ba condition ya karaté ba ika ke osenga tam sur congélateur ba matsamira lupango ba pesa odika na masanga ngamira lupango tengeza ika mbongo ngambongo kaka yeza kaka mbongo mais asisaki mingi azolanga ndako na ngingiri na boya ki parce que papa botaki nga abiki non soki na tiki kwa na ndako yo moko zinda wa futela bale pe baby okoma mobulu trop donc azaki na raison na ye siko tango yo pesi ba condition par président réseau ça pour continuer na étoile oui pour continuer na étoile au continuer na étoile sombola boni pour région de siko 20 club mbula moko donc ba condition no pesa ki garder yo kaka ezalo ko ezongi sa na football pour fanda ki na ndako parce que na lero wana déjà muninga na ngatanga ye poto moi muninga no ngabu Jean-Pierre Ngabu ba ninga ba vie nango batikala ki na étoile baza ko insister mingi nanga ba présent morceau za joueur oyo akobeta te il faut me meka na poto
Donc selon bavie na ngawana ba moni bila non pour ngamo ta bazo za bige morceau oyebi belé ngana za comprendre no yebi belé tine so to so beta en tout cas na za ba félicitations na bate belé mais na za ko comprendre te nzo na za ki pena dongi motu pena o ko pena nyama na ndembo penza bandeko balandi tosoko baka na masolo na biso ndenge boyebi lelo to yambeli bino lutona dio morceau kitini tokosenga na bino bo s'abonner mingi na chaîne na biso masolo ebele batu bolukaka ebele na ba o bino bokanisaka bakufa na ba o pe bakufa tokobeta pe masolo na bango na yango morceau tolingaki toyeba sikoyo yo sikoyo vita okoteli na ngonga nini po tokoya na succès na yo na batu pe oboma na famille tokokoma ti kote wana sikoyo moment na yo ya kokota na vita sikoyo po totangi parcours ngabu aye na poto balobeli biso ke yo il faut za joueur ya Congo te ya Zaire te il faut que dobeta na poto bon na poto pe tokoya mais sikoyo oya ki poto te à partir ya étoile okendaki na V club ngonga na yo koki déjà na sa kenda sikoyo oya ki na ngonga nini ngana yaki tango déjà no baye na serein na kabongo tamba ko beta na serein vite azaki sur le gauche te alors lokola nga barataki nga toujours baza ko passer na nga mais na l'air wana pe nga yenzela poto e fungoma ki déjà donc si bakoma ko préparer nga déjà nzela poto mais eloko nini siko eratsaki nga ko ya poto na ne wana parce que bato vita bato bazaki na politique quoi basolo ki na président so babiki no mbalo soko pe biso mosote biso na yo ba relation na biso et okufa on va faire chanter voilà de sorte que photos waka morceau voilà biso eka faut peut-être la biso ata pona mbula moko président so bina ko tekela bino pona 2 ans alors que ngana comme na vision ya yo poto déjà makani c'est comme ka professionnel voilà. Mais à l'époque là, Pelé mon président Pelé na ba grand jeu bakali bazaki mo belé quoi ba passer kaka na ngai en tout cas hésitation ça été président soit teka nga cher na ibi montate na laki joueur le plus cher hein oui local oui mais na iba kité après ba ko yebisanga que non morceau il faut que nous betaka na vita yemo ko président rezo le binanga ko beta na vita mais ngana koti makamna binote kene na ba condition na pesa ba condition na yo ponga na uzo yanga 10% na opesa yo mais yo pe luka moyen opesa ba condition na yo pa vita ba condition bon na ngaba wana ba na pesa na condition na mona ki bon na keka na vita na tala histoire ndenge ko sala soki ko lega ndenge nini ya ono mona kile na vita no mama la zaki suna mfisusu ya kubeta bali na Zaire te selon masolo na za koyoka pa ya batu na kenanga kaka kokoma na yo na vita vita wana ezalaki na ba joueur ninyo to yebi ba komba mineno kutaki po déjà wana makukula atikeli au place po so azaki na si onga obeta te atikeli au place parce que déjà atikeli nga place te oh mais papa zela to solo la yo makukula zawana il fallait basomba moko na bino bon yo bi basomba makukula pona prit tondimi yo zongi na étoile sikoyo tant yo zongi na étoile makukula beti mwa mbula moko mibale yo vita aota lo suste po asi azu déjà moto alukaka siko tant makukula ye na serre na bakabongo kasi makukula tikeli yo vide te atikeli na vide te makukula luki nzela na ye kasi nako kende na ye wana yango yo vide so kazali wana déjà nouveau ba déjà no to yebi pe engeza matata pona yo non elle va matata ta bon on a déjà to bani na vita te même si tozotanga na vita te club amunene non déjà na yebi bala foko ni mamuninga yebi bale ngamo ko susu au grand prêtre te biso ko lobela yo lobela nga me ngamo ko pelo nzoto autre na yo na de ko balandi ndeko beta masolo to yebi ko yebaki to ko koma mais to yebi pe na ko yeba na yo sangisaki pe na moi biloko parce que na ko rappeler au match moko au chama tonge bimoko kuango kutu simba na moto ndiye po kundolaki mais gardien ayambi ba joueur kutu ba défenseur parce que ba moni gardien ayambi babani ba ko tourner mukongo ba yoka wow ah bon
mais biwana yo pe na yebi ko se rappeler na biango so ko expliquer biso ça ndeni est-ce que calcula rapende garder ça qui na malembe boye et kota ki ndengeni na yebi ndena ko expliquer te mais biwana za bia malembe ta parce que tant au moni miri ndenge kangama kina ndenge balone lekaki eza bala malembe te pour ça que bala malembe nga tout abato bazana mire te beaucoup tout à mire c'est autre chose mais tant et comment qu'il bosso garder ça zo qui dia maboko ne azo yamba ballon parmi ba défenseur ba beta match wana ya matonge na solo la kana ba mususu baloba esika to mona ikisi ya morceau ya na probition to mona garder ambi to linga to récupérer ba poste na biso mais to yo kaka avec et gangi et puis yo muto beta ki ango malgré ce que malembe yo bani déjà ko kima on dirait yo ba ki kendo kota ah bon ah ben oui tout ça va souvenir ba match wana ba to pe ba beta ba match wana bazali to ko yamba pe bangwa to ko tuna bango pe motuna wana eza bongo te babi wana tia babi ko bota mate ngana chaka babi ko bota na chaka babi vous avez raison babi ko bota parce que ba pesu yango na ndako babi ke kende nango wana saka na nda pesa kinga kasi babi ko bota ça ti bi akisi uti nango po mutu ayaka na bi ata place ko tirer ta tiraka po ba yebisa ki okotia non bon eza na okisité hein eza kisité pour na beti na Afrique na beti na poto tant na vandinga moko na bina na eza kisité omoni bale hein vraiment na ebité c'est vrai que tout le monde ba kisi zali hein tant ozo ba kisi za omoni yango wapi oh na ba équipe ba yima na ba vite ba bilima dozo mona ndenge bazo sala ba kisi to mona kana biso pete donc yo zo mona ba sala kisi mais yo moko za na kisi te non ngala na kisi na zo mona ba zo sinali biso na mayele ba bitana muto na yela ba plan so o awuti wapi an poto tuna ba question morceau biso to yebi yo sous-vêtement kisi bande ko balandi balimbisa ngai mais na koti na ba intimité te mais naza ko lobande masolo ngo elekaka na football na biso moi singlet il faut ezala moi sous-vêtement moi chaussette moi pochette morceau yo zaki na sous-vêtement o yo zaki olata o ezaki sous-vêtement wana donc ce morceau aza ko sopa yo ata le colonel nge koma pembe na ballon so morceau ati ha donc mona lokole komi kilo a olekele ko ballon pembe ni kaka esika ozali to yeba ki ko yaki na biloko mais na yebi ke na poto tango yende omoni ke bale senga mi ko beta ke kisi ndio abandonner biloko wana okoko lobela biso nini donc na rakonta moko ba te po iloko le boso na beta no shita siba pona yebisa yo obinga bana bo mwana batako me na chipoi na quartier pona ko yeba na yo to po kisi bani pena na bo mwana bo mwana wana parce que na zaki lokona ndenge balobaka nzombo le soir na ako beta babi mingi babi ndo na bana bo mwana nga bata mwana chipoi donc babi yo banda ko tchana ndengo tchaki pe matonge ya suka na bayebeke match ezoke nango nil mais yo tchaki donc babi wana bani na bo mwana kasi yako biloko tolobaka te kaleson singa loketo uti na famille oye nango vite pe ati levir na ye bongo te bon eza nango pena bongo te parce que tala ti lelo yo na tika bale mobimba ata les autres na terrain ozo lingolo banino tika bale mais total siko c'est-à-dire que bato basimba kisi bakufa te mais ba histoire des anonge mona na ngo hein tala ba jouer lokola ba veki domo ba kakoko ba mayanga ba kibonge ba beta bon fo ba ki ba basimba ba kisi te na koti na masolo na bango te na za ne liboso na yo ngane na zo beta masolo kasi ka ba sima na bango peta on a kozwa bango na plateau na ko beta pe makam na bango na yebi po to za na livre momba ya makam na bango oya lelo to za ko yamba le tonadio kitini morceau to beta nde masolo na ye donc yo o mi lobela po bande ko balandi baza ko yoka oui c'est pas question na bango ba réponse yo zo pesa est-ce que zo convaincre bango donc il faut mi lobela o leo sambela mutu mususu bon koloba na ngai ya solo ete naza na minga koloba te moni nga na botama na nga kaka mere na msa bota nga na kati déjà grand footballeur tina bimi histoire nango ekendaki tina suka ndenge nzambe abimisanga na mokili ndenge atindanga donc nazalaki mpena mwana ya bilaka ya ndembo mpenza motuna mpenza po tosakani mingi na sujet oyo yo le tonadio morceau kitini oui osimba kisi te na makambo ya football bon nayebi te soki nganga moko apesanga kisi to supporter moko akenda kofinanga biloko aya kopesanga eza émission ata lelo te lobi soki alingi aluka yo abima motuna na biso ezali osimba kisi to te nga simba kisi ta
mais qui sa vite ezaki nango ozomona na yo ba qui c'est ça na bonga vite kaka bombe toi na zo beta équipe yo betat na bongo yo ça témoignage à Imanateur côté investisseur na bango te beta lisolo ya vita donc vite yo sala na ngonzu mo ezo toka wana ba bi pe mo pour we ba période mo balate no vareza mai ozo bat ya mai vareza e kauka te na bien ngote morceau et ça ba témoignage au biso tout vivat te ngana yebi ngana tikola ta vareza mai te na vita ezaki génération musu mutelata kia mba génération musu biso te bilo ba yika kolata o ezaki biso zaka normal oye olati okoti na terrain to tala na ba joueur na ba ninga to bigeno wa batili biso mbongo bomoni ndenge nini ndako nganga pe eloko eloko zalaki bien na vita ti lelo zala yima na bilima parce que to betaka 11 te na terrain to betaka 12 mais lobela biso parce que to zaka na ba supporter ba supporter oui bana yebika ke vite pe abetaka 12 na nganga non nganga te arbitre te ba supporter ngwasu mono ba tsaka wana ezali loko musu na terrain wana 12e joueur 12e joueur nganga zana ependa bangwana kala 12e joueur ba supporter na so ba telemili bino ba zo table musukusu mais remona nzoto na yo et comme na modèle mususu merci par rapport ndenge na la poto siko yebsa biso donc pona yo na elobeli na yo na kotala yo ko zongsa mituna na ba question na biso ba réponse na ba question na biso yo ni ko lobake kisi na football na biso soki ezali na impact to ezali na impact te ba kisi ya ko kosa te ba kisi za kisi ya escroc oui, parce que nous sommes gagné 4-0, comme on a terrain, pas passer 4. Morceau na koya place à kisi, place nde na kosukisa yo, on comprendre que tam susu kisi, ozwa ka on est na suka. Tozo ya tokokoma. Yebisa biso so. Joueur nini o yazo beta na poste, o yo beta ki poto yebaki oza ailier gauche, ya avec club. Oui. Sikoyo joueur nini o yo yebike a beta balle étant ailier gauche, ton à léopard, ton à stade d'hiver, mais attends, une chance à léopard, mais oyo, yo soko talo lobi, attends, lobi nga kitini morceau, mais yé pe il faut battre, so ba aliment comme il ba eto misat oyo, ba ailier gauche oyo, ba impressionnant yo, hein, net ça soda pe musu ça impressionnant bi yé pas bunda malam. Baza mo ebele mais n'époque na bisoto en fait au Kongobeta oyo yebi ba marka yo soko tangi kombo bi vraiment na mi monaka ailier gauche mais en tout cas parmi ba ailier gauche so na mitié na tiaka pe songolo pakala en tout cas o nga na yebi na kati na nga à part ba vieux tolo na ba vieux kakoko ba vieux mayanga hein wana bazaki bato biso zaki komona na n'époque na nga o to na dans ensemble bato ba pression ba salanga plaisir. On a so bête na so sentir bien que oui ayebi yango bazali ko moins 3 kaka ba jouer o ngai pena ba salanga plaisir ti lelo na lela ka bango toujours baza musika na bazaka pembe na nga déjà pour na 1 eza déjà makukula déjà non parce que yete utine musika bana baba la quartier tout ça ko beta système na biso donc ba yeba ko mingi te mais ba o ba vivaka biso na quartier ba yebi to ko beta na déjà non mais à part déjà non je reçois ningi sanga pena mais na la société lelo ezaki Jento Kambala abeta pe na vita oui abeta pe na vita to ça qui na yepe mais azaki en l'air na makambe belé so ko zoki makambe pena sérieux pena et dans la l'impact mususu. Oui, Jento Kambala aza kombo munene abeti pe na équipe nationale na zwaki pe chance ya obeta naye na stade du 20 mai et puis en plus na beti naye pe na Afrique du Sud toza ba loya liboso ba joueur zairoi o to beti na Afrique du Sud na beti na Jento na PC Mbote to zwa pe ngonga ya kosala naye émission na Kinshasa. Siko na ba joueur donc tangi no ka ba beta na vite donc ba ailier gauche mususu ya l'équipe mususu moko impressionnant te Mobati aza na kati non yo tanga ika makuku qui veut bien ka kabani Mobati azaki pire ngai donc na ko bossa te parce que tanga azaki na lili ngana azaki na warigame donc de lança ça na wana za nyama ndembo pena ya suka pena Mobati na bossa ngai mo mke parce que talaka na okanisa mingi moto na fanda kine mingi ndeki to kabwana na ye donc
Parce wana na bosana ki ko tanga e makukula na tangi kambala parce que de temps en temps pour na vita ko to yebi otangi pour na vita pour vita pe moi tribalisme ezaka to yebi na biso vita ezaka tribalisme te bongo te hein oyebi ke na soko est-ce que yebi ke na koyamba pe ba joueur ayima na ba koloba makamba vita hein soko beti na vita hein vita ça le miel olingi koloba ni par là miel omoni miel ezaka sukali vite ya sukali vite eza équipe ba parents nyonso babangisaka bana na bango kokende kuna te ntina na nga nayebi te vite eza na elengi moko koleka miel yango naka nalobi eza na elengi mo vite veya ça va to comprendre que vite eza elengi mo neti miel donc basimbeli yo koleka miel yo ozosala no succès équipe edu charge nana asimblinga kisi kasi équipe mutezwaka charge non équipe ezwaka charge te équipe makambo moni yo basimbela yo te mo asimbeli yo po yo osala succès po yo okoka po akisi te basimbeli yo basimbelanga te banda na banda ntina na bima na étoile ntina ya na vita basimbelanga kisi te mais au match mo nde eza ndaki okoka kutu koloba te basimbela tokokoma place wana motuna nano elandi ezali adversaire nini oyo mona okoka ko dribbler penda te ko sakana ne wazaki makasi so ba tie yo talobi yebi soso ngapina na mona na masuka po bazalit ata o sopa mais ça pe na mutu moko ayebi technique no ko sopa ezaka so eza ye morceau zo ningana te à l'époque ouais à l'époque à stade du 20 bon moko kaka na koloba po yo pe to salaki na ye ngombo donc ngombo ezalaki soki yo koleka te te ngani ezalaki te aza kozware biloko donc azalaka mayele ngombo mobobeno yo ozoloba ngombo mobobena ngombo azalaki makasi ye nde moto ayaki yo kokoleka te voilà mais aza kozwa biloko nanga oyo bandaki kokoka te donc ngo baneti compensation na ngombo yo mpo bandaki koleka ye mpo bandaki voilà ndenge wana nga azoloba siko oyo okokaki te mpo bazali te apart ngombo na bilima okokoleka elongo assassin elongo nabeta na ye te obeta na ye obeta na assassin obeta na assassin te nabeta na elongo wana elongo aza biloko oyo azwa ngo tuna ya koyebisa yo assassin yo ozosopa assassin azwa moto abangisanga kuna bazala te apart morceau ozoloba boye mpo otika bale parce que so ezalaki ntango ozobeta aokano na match oyo ezolanda okotuna ta lisolo okosola na ye mpa oyebisa yo te moso makambo azoba mpenza eza ya solo nga mpena tuka baza 3 te epoke nanga ntango naza kobeta kwa yo ozalaka soki ozwi olalisi lipeka moke kuna te kasi mayele kaka te soki naza na ballon nanga natali nanga kote mosusu yo lobi ake kuna nzoko nazokende kuna te ntango ezolanda nga mpo olandanga kote wana nga na bayoki kote mosusu nde ntango yo longo obalaka mpo olandanga kote wana osotikali te merci morceau toza kokoba na émission na biso tolobela ndembo tokosenga na bandeko balandi basabone vraiment awa masolo eza pena mutu tolukaka ye na oyo yokanisaka aza na sa mabele aobimela biso na plateau na yango toli tokoma sikoyo boyei na yo na équipe nationale oye na équipe nationale quand oye a ndenge nini et puis na mbula nini na ya poto na 87 ngala tunaki na équipe nationale oye na mbula nini ngala ya poto na 87 na équipe nationale tant de bandaka préparation ya Coupe d'Afrique oyo to betaki na Maroc wana Otto Fischer l'entraîneur il y a préparé biso déjà bien avant la porte na vita on a déjà une équipe nationale dans l'équipe nationale oui déjà na Kinshasa on a déjà ouais dans la que ça donc il y a préparation sans que bazwa ba professionnel biso na ba logo kaka donc na to voyage na Lubumbashi to na Zambie pour la préparation kaka na bandaki déjà wana alors Otto Fischer abana ko compter na ngami parce que partout ba match to beta wana naza kozangisa kaka kotia babita ekota aka yango moko nde wana ngala mangala ya kisi koto yebi yango tobeta lisola mais malgré okimaki déjà babi yo moko déjà ntango ozoloba ozozwa yango ozominimize ozoloba ekotaka ndenge wana donc Otto Fischer aza kokonte na biso tozalaka bien préparé mpenza ezalaka avant bien préparé mais alelaka mpe mingi esalaka mpe mpasi mingi ntango nakimaka poto zela non yo kimi poto te yo ye poto parce que
bateki yo na poto kimi poto te na kima ki penza ozela na ngana nina comprendre loko moko koya na yo na poto ezala ke équipe nationale e koto yo kimi ou bien au mona ke ngonga no yo kende poto et puis président na yo pongane na yebi na lisolo o yo moko koloba na munoko na yo ngana yebi manager reconnu na Belgique moto azia na yo awa po obeta to azela yo à partir de Belgique yo ndem to kolobela biso te ngana zalaki moto na signaki contrat 2 ans na Vita fallait na sisa contrat nanga à un moment et komaki murmure moko ke ba corrompre ngana na équipe mosusu na zobeta susu bien te parce que ngana tango na championnat tango zalaki ba match nyonso na zako tchaka ba bia to zako landa ngana lupeta na matongi Vezacle place azali kuna na Portugal lo sako ya mwana lo sako na lupeta Zacle na zako tchaka ba bia donc elegela ki siko ba zako mona pena ngana zaki nanga mesele bi na lero wana. Comment esika toza na question to eba na équipe nationale ndenge nini na ndenge yozo expliquer biso okimaki na poto et compliqué nga mwanda metoko koma wana na équipe nationale mutazwaka nga na équipe nationale auto fichier wana ozana na kisasa na Vita tango to bane pe préparation azako compter na biso avec ce qui va probayer to kosangana azako compter na biso préparation pe zaki na ope kitoko baba kamiso bana oleka nango bien mais tant que zongi na championnat na biso esika makambo ya ko changer ya wana pour ba komaki a moso ba corrompre na mutu bo a moso asali bo alors que président na ngai raison abana ko sepela nango te zela tant ozo ba président no raison tikala jamais ko za président Vita yo so komi na Vita ozo benga président raison ka président no donc okenaki na Vita étant joueur à président raison, ce qu'on aussi contrôle zongi sous oui. Joueur à président raison. Oui. Oui. Ok. Bah, 2 ans. Et on a eu quoi transfert et ça la maga mikolo na poto que joueur ya akeka kuna 2 ans mazongi joueur ya ouais. Nazali joueur étoile. D'autres ba étoile la prêta qui on a vu. Voilà 2 ans. Na sisa ki 2 ans de siko passi ya président ba comment on finga président na balabala ba comment on benga bonjour voleur. Donc, até que les biso produits mon koboye, ils ont servir bisoté. Donc, attends, mouyibi quoi. Donc, il y a mon président Ibaka, ngaïpe, c'est le président de Sabino, donc on a monté à Ibaka, et si comme manager, mais c'est broken. Tant que je me camarade, je me suis bongo, aïe, abimisi moutou pour na asala enlèvement. Abina moment où on a vu occasion bien. Pour ça l'enlèvement parce qu'il y a dans la relation mingi na imana que vite voilà est-ce que na kima ya wana kima na ngamba braza donc yo bimela na braza oui. Mais kokeno pe na braza biche zala ki bamona ki yote bamona na bango ngai mais beaucoup zwanga te mais raison parce que joueur ya vita imana abima facilement bongote ata lobi ozokende matanga batika yo mais ngai na bimaka na nzela braza nazako sala pas présent raison comme mécanicien na lati ba cash poussière na nga ba pesi ngai papier na ke ko so ba pièce na braza obimela ndenge wana ba pièce na kisasa zate fana so na braza wala tango so mandenga ozaja na passeport oza na visa na zaki na grand frère na nga mais ba yeli grand frère wana te donc afo mta simbi biloko nyonso to ka pana ye ngai ka na ba clé na nga na ba papier na pièce wana o ya kala wana to so mais ba kota nga doute à partir à bateau ezalaki bababa oyo bakatsaka braza wana oyo baketekaka biloko baza koloba te bazoloba nanga kaka dessin kua bazotiaka numero 15 akimi bababa mutu mais so ezalaki bato kende balobaka nde okenda te bon nayebi te me bababa mpena baza komona te bababa mpena baningisaki mpena bato ntango tokati mpena ngambu mpena bawumelaki na braza te nasiri ba midi ba mezolelaki avant entraînement ya Vita bake kofunda bata Vita baza kota doute explication ta azon numéro 15 ngana ye na bateau babi non après 4 jours baye ko comprendre que moso akimi alors que tant osaki na braza na saki 1 mois ozozela ka président réseau siko akomi moso aza na Espagne azolia spaghetti mais ori nga za siko na braza kaka position ya kokima
alors que na passeport caché de sortie et ça là qui te c'est au caché de sortie on a même dans le faut y manier kaka bayeka parce que moi geste na ba mo na imania c'est la que morceau voilà et ça là qui ndengona pas et beta mettant au passeport et le bina tongo na l'avion na e poto donc comment sur la poto léopard siko bon léopard ngai katane ka partir wana sima oye poto donc kuna baleli donc ba bengi wana ezaki na oka pona ba match à préparation wana avoya poto oui sima oye poto to bosani o mwandam na léopard bosani ngapi mwandam léopard continue nango wana ngapi na super équipe de koya na yo na poto okomi na poto ezaki ndenge nini okomi na équipe nini bayambi na manager ezaki ndenge nini oyaki osala test okozonga lisusu to ndenge oyaki déjà basi bayeba équipe oyo okende ngana yaki poto tana kombe na Belgique et pas ya Eric Copes azalaki entraîneur ya Vita entraîneur biso d'époque na biso na Vita yem da biso na Mbanza ngungu mais c'est le ba condition na ye na équipe soki ba yokana kité yango azongaki na mais asepelaki na makasi tanga moninga na Belgique ayebisi manager monsieur Broken lokola lutonel azaliawa na moni lelo na kulukate na komemeka na équipe ngo na beta awusala test nini mais monsieur Broken ko banga na ye atine amema inga na bridge mais na bridge ba fanya ngate parce que à l'époque na biso bazako beta 3 étrangers mais kuna na kana okuta au moins 9 étrangers test c'est le bien mais na 9 étrangers ngana komi 10e na ko beta na place nani pour ba beta ngana 3 étrangers donc ba mona ne musa ko salate sima na ngonde Eric Copes entraîneur wana a même na Bescott na salaki testé na sinaki contrat bala moko après comment ça joueur baye na yo au sala testé au signer contrat donc déjà bazaki na ba scout na bango to benga ba ambassadeur ba baneje ko landela yo déjà Eric Copes na salaki donc joueur moko ya tout moment na Bescott donc soka lobby mo ba on dit même bala mo tanga ba ga bozoyer bo pese contrat bo ça c'est testé ayebaki na sala testé na Bescott wana Bescott na division nini tout ça la division 1 na Dani Ngombo sikoyo to komi esika o makala penza epelaka te me milingi ezobima po biso toya système makala eza kokufa me milingi ezobima poussière te me milinga penza koya na yo na match oyaka contre Maroc toyebi ke tosi topoli tokomi na je pense yaki 93e minute morceau le tonnerre tozalaki na en réserve na match wana okoti oumeli te otie but ezali ndeni kasi sika na yebiso ke tosala wana ba phénomène ezalaka ndenge ezalaka kaka parce que bi wana ezalaki déjà elobamaki déjà avant omoni esika na obaki na okanga yo comment yo za nzambe te obeta lisolo ya bi elobamaki avant donc et puis oza réserve so tobeki bi ezalaki avant to ngeto banda ko stresser te banga bakoto ke no tia bi na oyaki nango mais lokola pe toyebaki morceau atambolaka na bi tolobaki bon po wana mutabanda match ezalaki na mobati nani abanda match na 11 basaula basaula bandaki na 11 sikoyo morceau aye kokota morceau akoti oumelai te otie but et puis otia but match c'est silaki nango donc oyo monaka ki ba supporter bazo bima déjà morceau oye ko tia but et puis yo moko zo témoigner que bi wana ezalaki déjà mais ceux qui te ko simba au place to lobi que morceau aza joueur akisi yo zo boya que za joueur akisi te mais ozo ba bi ezalaki en fait il faut zalo be au solar na Jésus to solar na nganga moko ayebiso que tala na l'action déjà makambo ko ya ndeni yo be ke bieza pour ayebiso ko déjà que na bo mwana ba manga na chipoy mais eza elingi kolobela biso eloko moko te elobelo te mais bakona chipo iso organiser équipe na suka mais koyeba na avance ki okotia bi eza pe eloko mosusu même na bomwana pe naza koloba na nga ki otia wana ozomekano kaka même na équipe nationale kudu bi wana ezalaki moko te ezalaki ata mibale parce que eloko ezalaki na yango babiki nzambe kaka motu oyo akela biso moto asalaka bamiracle wana donc bi wana yote pa nzambe yote pa nzambe po ezala ngonganga te nde ezalaki problème ya classement bosali na tongo na midi bo changer classement
Donc oya tongo yo mti falo banda. Oui. Na midi. Ba changer parce que mon bat azaki na retard avion. Tant mon bat babi kaso na avion spécial et comment il faut bouleverser classement. Donc faut siko ba salaki bena réunion. Réunion ba salaki. Et ça on question mo grave tout monde ba do su ba ibina ba ngo balete. Entourage ka o ba zaki na groupe ya équipe nationale. Staff technique. Staff technique, coup de poste, staff technique, soit de temps à part entraîner Tsing, auto-fichier, le vieux bonga. Vous comprenez? Bango bango c'est la réunion à bango. Mais bateau parce que zinga ya la président wana za soigner à ça la classe matin lobela so batango ba nani po photo yango na masolo ya kafu yango yo makala eza na moto te memi lingezo bima banani wana oyo entraîneur auto-fichier bonga si basali rideau na bango siko banani baza ba entraîneur te ba ko changer classement bato yo basaka libana oyo bazaka pembe na bakonzi banani wana bongo na yebi bango bonde ni ozo témoigner likambo yo yebi bango te mais na moni bango na kotanga compte mais na moni ba yebi bango ba lekaki ba entraîneur na pouvoir quand on a check classement bon ba habiter oyo te kasi bango to lekaka na pouvoir de yebi te mais ils en ont pas le passé aux ana mutako banga te mo na zo banga mutu te mais ba yebi na bango kaka bango mo ba yebi na zo ba ko za témoignage moko vraiment été maté parce que ozo lobelo te na kotanga ko mo mutu te okoko lo batam susu batu oyo gouvernement tchaka ba surveiller équipe nationale bon kasi banane ba supporter te oh zo ko pemba ka eza staff technique te siko batu wana baza banana fédération tina o bazaka na se wana nyos to wana to bango ndem to basa ya oh no asala boye par ya banganga peza atenganga pa mona match ke moto abeta bola oyo nganga te sare na vana nganga alors na ete bango ngana ko chat de kiazo bese sa meto zaona na sika mongo na ya Santos na Eugène Kabo ngabanga ko chat de vesa to zo sepela hein abi quand même les muta saka boye ngabi yo mona makaba mona kate mais nzoka na poko nango faut pas changer classement na en tout cas na bete qui quand même le conflit mais ça non ngana bota mananga mesele bi et pour la bota mananga bate comment boyo tsanga na ba et comment que moi discussion faut pas ko convaincre ngaba ki tsanga mutema na bandinga na musuba kama ba Richard Mapuata na bino sa no ka kame mo so ko ça ka mitinde wuti ndengwana kolobelo mo de la mais non ba lo de parce que ndenge na salia na sala babi na de morceau limbisa na katio maloba morceau ça trop sûr que ozana babi na ebité joueur ninyo nanu beti match te nanu ba tsaleli occasion bité mais yo yebi ko tchabi so que ça pena na monde molilité morceau okozala vraiment sur na yo boité na yeba ke belé ya na te ko yeba na yo to yebi ke soko zu défenseur ko sopo kasi on a zo bango tchabi nanu match bete mitolo bozana de na yeba ke belé parce que tant na zo ko bango ngombo azaki témoin na ngato betani na Besport de wana zole en wapna ndoto to ba ipsa ki oke ngo ki boza makimi balé non selon nga vision na nga na za mo ba ko équipier na nga o ne na za ko mona na ba zo betela na balo ka na betaka na za ka si qui depuis pendant na ko sa déplacement que to ba ko za balo mo ka bokilinga to ki ngambo na do so sentir on déjà que donc pas ceux qui ngambo ko pesa ko beto ba ko pesa nga fuelela côté à nous convaincre biso te mais le la télévision est ngonga to koleka to komi sikoyo bakotio na deuxième mi-temps presque match ngesela au côté na on a kanda parce que ba umisio au côté sikoyo il faut au tia égalisation équipe eza mené ba tout bazana c'est sentiment na yo na ntango koti ezaki pona prouver bango kenga laki na binanga lokola sir ke balakisa nga vision ya bito ya ikabona beta kaka match esila kaka bon na yebsaka bango no mone ke na lzole la mingi pona kota bozo kota nga de nazaki na de nga na tikela moko mais wana fo kota wana si na opeza ki de tikali moko nazana batu na na fana na bango na ba eza makengo na malumba mais na mone ke entraîner ntinga soko soko ba te po auto-fichier nazaki déjà fâché na classement atikali ko bata IOT avant de na ko na ye donc yo ngolo batoza na entraîneur ya mundele mais ya sali classement mais bat mususu baza ba entraîneur te ba va changer classement mais bané ko sala mabongo oui soki mukonza ndimi yango te yo ko sale malgré ba foot avec mon étant entraîneur sélectionneur mukonza lingi yango te ko sale de mais fallait mukonzi nde ye moi ko entraîner équipe alors bon et comment je comprends na kota c'est dans autre entraîneur tingi ngala na ba échauffement na kota pa nani entraîner tingi moya loba ça de bonga na ke banda kaka en tout cas on a na courage na mona ba échauffement donc ba tindi ote o ba échauffement ngabo na ba échauffement est-ce qu'elle a combien de minutes là on a 25 minutes
na balaki déjà échauffement. Ah, tu bandit, tu continues à 25 minutes, d'autres tu à 20 minutes. Ouais, donc na balaki échauffement, na zomona entraîner tinga zo sala lokote. Na ye pa nga bidon on sala na okota te alobi na okota pa ya nani. Na bozana pesa yo mo courage na l'action moto na okota là. Avant de gagner, tant on a participé na kepa ya commissaire au match, na to sala changement. Na biki non na okota na place ya Santos. Ah Antenne tinga nga bo manga. Non. En tout cas, okenda ki peut trop ata ba bi ozaka sur na yo. Motubile Santos yozo bimse na match, biso to na besoin toute égalisation. Moteur ya équipe. Yo lobi ya bima. Bon, soki na bimisa ki ya bima pona nini parce que vieux legi na yebelier, soka ke une fois, deux fois, trois fois. Bolinga de faut lela. So bo tali match en bien, les vieux aza okende sunenga kenda te. Ora kende azozonga alors que tant qu'on vient kende ka soka ke 1 2 3 en tout cas 3 fois faut mongete zala so yo temps ngana meka nano yo mutos o anticiper ba bimisa mutubi les Santos. Oui, est-ce que il risque ozwaki? Bon, on a fait risque parce que non, les lots sont mon risque était pour Tchakibi. Ce qui se que allaient que Tchakibi, tu es risque au soit qui obimisa. Nabi quand même Moutoubi Santos, ce n'est pas n'importe qui. Nzambe na bino période wana. Mais oui. Si ko yo lobi Nzamba bimana na okengi na mukili. Banzambe be bazaki belé na équipe. Ngai na yebi que Nzambe ali bosso. So banzambe baki belé, Nzambe ali bosso na équipe wana zaki Moutoubi et puis c'était lui le capitaine si je me trompe pas. Oui. Donc yo keba longo la capitaine na match morceau. Mais capitaine Bisso a gagné sa Bisso na premier mi-temps. Ah, donc comprenez que deuxième mi-temps. C'est là. Capitaine a gagné sa Bisso na premier mi-temps. Banda vieux Santos a commencé temps à outil na poto na l'équipe nationale. So côté de match surtout. Santos a fait 1 2 3. So a sali bunga et quand c'est fini hein. Mais au Maroc, banda qui a salité. Nana ba match nyoso to asali tazo kendete ezaki parce que azaki na moi faiblesse mukolango bon peut-être faiblesse peut-être be moral ezaki so bien te na ndenga ba changement ndenga za kosa parce que mbutu ezalaki kuna et puis ça qui ne mubulu quoi bon ngana malaki courage na ndenga nzamba sala nga basi na bino nga fo na kangisa kaka morceau premièrement joueur temoto asenga ba bimsa joueur wanizaka entraîneur yozi audace wana na bibe premièrement yozi audace ya kolbaki ngamoko na opona joueur a obima et puis deuxièmement joueur nini yozo pona OK ko pona cerveau moteur équipe les capitaines de l'équipe en fait so eza makamba mulili tenga azomona mais journa azalaki sous cerveau te mais ataba beza cerveau te bemba nyoka ici la kaso monter a kosa le mo asuka équipe etie yo ke ndiko toucher OK ko toucher Moutoubi les Santos mais je peux te ngabi na kosa be biloko pe asuka pe kaka te mec et puis bobé taper poste moroté nazo comprendre te et lo ni pende tinda ki ozaki influencer na mutu te mutu yozo bimisa ya betara 10 yom to kote robeta na 11 et les gauche siko le temps ozo bimisa ezaki po ozo bani basaula kota na kati yozo kende na mpaze pa basaula ezaki basaula za gauche te mec ba chaki kuna wana ngana yebite mta chaki mobati azali ngana zali hein nkama kudu na vita za kobeta na gauche batiki kama te bazwi basaula bate na gauche omona ko normal te ngai bo ngaza ki sélectionneur te bazo ko espérer na sens ne na fioke bato wana o ba ya batali sanga wana o ba mo équipe tilelo etilelo ba bo manga équipe ba wana ka bazala ba ngako na le charger dans allez loba na toke yo siko ye Santos abima siko Santos ayebi ke ye ba bimisa ke te na match ata ndenge yozo ba soka ke une fois deux fois trois fois a aussi c'est no match ata na bolembo mais yo Moutoubi les Santos il faut abima procédure voilà siko oye c'est comme ça au match que Moutazo bima Moutoubi les Santos ouais wana ntingi place azalaki ayebi non to yo poni Santos parce que comme ça match aza musika ayebi ma silika ki makasa lingaki te atie ba betali ete alors on est na mungambo donc auto fichier na ko pas qui peut sous ça sikoyo Santos atali batomboli ouais libaya ke ya tali Varese na yem teza libaya wana ayeba ka batidi na sima donc yes ko Santos aza na kanda na otepa bi ke yo ko za na courage te azaki pe na kanda te santé ki déjà ki oui azaki na haut problème en tout cas à l'aise mais ayeba ka santé ki pe nako
to continuer sikoyo mutubila bimi au côté ma qu'on a terrain au sein non prière on ça pose na image hein ça qui moi le mona to belela ki banani yebi ba to belela ki pour ça na image ah bon oui ça na image soko ni to lukelo image to tela on attend au côté na terrain makamboloba to yoka kite mais to yebi na sala iko hein na sala na nzambe bah ouais yem to zolo bango na sala na makamlo luko ki kasi pour na banaki bilobela bande bandele oya bilobela ya bato monaki te banane bandeli kaka nakomaki makele lokwa muta liboma mpoka bafandisi yo na ban oui alotaka na kodi na osaninga binzambe makambo nalukaki yango oyo te nzambe abisaka na yo calme oza na moko na yo nayebisaki mpe bango lebana natikali kaka na moko minute nakotaki ezalaki ya moko yango wana mpe salamaki. D'abord, passe wana ezaki ya coup de tête ya Kabongo, je crois, a dévié le ballon. Lobana, on s'attendait qui pour yozaki neti oti na flanc ozo ba pesi au ballon te mais ozo sala appel moko sans ballon. Est-ce que vous êtes sûr que Kabongo au dévié ngo? Parce que solo laki na Kabongo. Oui. Na yebsa que ozo sauter kitoko mais 3 ou 4 personnes bazo la naka Kabongo. Na ba détente nyos. Et puis Kabongo zo le Kabongo. Ce que c'est le Kabongo nga zo le Kabongo avec ceux qui peut centre kitoko yeso ki na mati. Soka dodi fait carrément. Si vous avez un matin, quand vous avez un ballon, moi, je faut que vous ayez un carré. Pour que vous ayez un partout. Vous avez une idée, vous avez une psychologie. Ce qui est bon, et ça, vous avez un bateau, vous avez des liens, vous avez demandé un couloir, au quitte là-bas. Bon, à l'ébut, oui. Et les gars, de 3 minutes, et là, on paye. Nga pe na moni pe que tant on a moni ki ba boaki nga na bani ko kele pona bana ko ba déjà que à partir de l'hygiène to ko sala mo biloko mo mi balemi ça doit bien alors tant ya ki kufra faut tout ba boaka ngo to ba zongi simanga na tele position to ba azotela ka mutu aka bon alors nga na bani siko yo ko kende na marche nanu kwa tant le bita beti yango to ba tanga boaki ali na sentir bien que ballon les autres qui n'est pas ka bon. C'est autant balé comme il est beau parce qu'on est à un moment où il faut à la grand joueur, on dirait au bêta en une fois. Oui. En une fois, ballon donc ça dit ton balé zo yaka ko zaki na temps ko contrôler te mbala moko au betiango. Et loko nini, ozaki sûr que so beti mbala moko et kota to obina mekaka chance nanga. Te bon présence à ballon pe ndenge ça ila ki ya. Ezaki na position bien. Kitoko. Na vitesse na yaki nango. Na tana longola ki na santaki déjà que donc Fidèle à vos éléments. Biwane lobi sa batte belé, c'est pas ça peut battre belé. Non surtout ça na oliboso na plateau. Na ligne penda o talangai, total ba téléspectateur na biso. Oloba na bango, biwana ezalaka ya kisité. Biwana oyo wote ko tunila ngana, eza bia kisité. Eza bia ya morceau kitini. Eza kisité lokola mama. Tu dis que yom to tchaki yango mais provenance nango ici que utaki parce que ça vient nango deux ozo déclarer avant match donc muto azo mona makambo avec salama obina yaki na D lokola bo misinga na bana tikali na moko donc en fait na ebité na bateau baza vraiment kolanda biso soki bazo croire que ça bien qui c'était mais pourtant yaki nango D yo ya na début ni match na betamité musala ça va au moins ko yeba musala ça ozo déclarer biso na maele lokola télévision zangonga to kosisa lisolo ngote sikoyo oli koloba na ba téléspectateur que bioneza qui c'était eza qui c'était bande ko balandi tozo conclure émission na biso tozo kita et loko bat balobelaka mingi ngala riko tuna mituna mais lingelo bateke naza na preuve que biona ya morceau ezalaka kisi et lobisa batu lelo oyo boyoki ye moko lobi ezalaka kisi te kaka ndenge pe tolobaka na lingala momeli masanga ndima akuti te akoki pe kondima te ezalaki kisi kaka boye na télévision mais tozo yango ndenge ye moko alobi parce que ye moko nda yebi nini elekaki tozali kochite na émission na biso morceau toyebi te football na biso équipe nationale ya mikolo to football na Congo point de vue na yo ezandenge nini to koma côté ya ba dirigeant mais to betana sur le plan footballistique est-ce qu'il y a encore des talents ezandenge nini tozo mona ndenge nini ba joueur bazo bima mikolo bon ba joueur bazo bima mikolo yo
ezala na poto ezala na Afrique na mboka na biso kuna na Congo tozana ba bon joueur ba grand joko bazana bango mais bazo viser lisusu makambo ya football te bazo tela eloko mususu banani ba joueur bango moko bazo kiper lisusu football te ouais. Comment est-ce fait-il yo joueur occupé sur football te wana komi ko betani basket parce que azo viser kana mbongo. Ah, donc il y a football pour voilà. Plus l'argent. Ouais, parce que soit vie en haut série de négociations de soit qui. Mais non, il faut qu'il a toujours un talent. Attends, au visé bon, ce qu'on y a pété équipe n'y est pose un bon. Mais ce qui peut y aller mingi, aux autres soit ya football té, aux autres la bon, au progresser n'engine. Bon, au fait, qu'il n'y a des pères, au y a des balles, aux appels à besoin à la récompense. Voilà, mais avant les beaux travail, moussalandé. Parce que le fait que Moussa les bani, Moussa les changeara. Natango. Donc conseil ngopé ça, ba l'équipe à Mikolo yo, ezak ba yebi na ba mbale me baza komi pesa na balle te balandi mingi mbongo. Oui. Et pour ce qu'on betika ka deux matchs batangi kombo na yo comme star. Ah, ça star. Star basala na été hein. Les gens pour mbongo te mais star so ko sentir na bo moni au côté même na terrain. Ba supporter ko makila chez les pour comme ningana nano bandi balete mais au betika ka deux matchs au tcheka bimo ko soki équipe nini allez nanzela mo mayo na yo o mata kuna yo donc so mo ne ba beleli yote mo été donc ezaka problème pe ya organisation ya mboka na biso bata na biso no pe côté makambu ya football même ba vie na biso na ya kala wana ba vie mana bavie bazamo ebele na tuni banani batale la biso bakondi sikonde to komi côté ya question na fédération bakondi bango oui bo saka bavie na biso ndengwana eloko nini okoki koloba ya malamu pona bakondi to koki ko reprocher bango pona football na biso oyo yo vivaki tango betaki biloko oyo sepelaki nango te hein et pas bakondi to oyo monike il faut bakisa to balongola nga para nga na minga ndo batina so le la ka mingi na ancien footballeur nga mo pe na 4 meto bana na bakulutu na biso ba oyo bazana na Afrique quoi kotola na na oya podote mais o bazana Afrique bazaka même bato basala même ba kombo na mboka na biso on est pe mata pesa ka te so ki vient nga bete ki bale football cheka ka entraîneur oh non pas ça va bien to cheka entraîneur ya non ba poste ya côté sport eza ebele eza ebele ba place ebele boko la ba vie on a ta ba poste te ndenge ba mindele basala kawa jouer na bango star yeba ni asali histoire bien ba olinga te ba mona na nzela mabe faut basala tout ba te ba positionner na position mo bien bino botika ka ba vie ndenge wana boko ba vie même l'équipe nationale boko même 3 joueurs anciens joueurs comme ba conseiller pour na son encadrement ya ba jeune o ba zo da mikili na o ba za sasa. Bon, comment dire responsabilité quand vous dites pas entraîneur na batuana au baza pembeni ba conseil baza encadrer bana ça ka entraîneur ta donc les Cambozolo be la fédération ezali ba luka ba associer ba viona ba lukela bango ma ba bisika na ba poste oui ya sport ya football ba koka ko servir mauvais souvenir na yo na football sur tout le plan football et salé léonine ya mabe oyo so tali football biso na yeba na obeta football te football na ngai mauvais souvenir na nga pona ma football na mona moyena no bango santé bon au fait il faut se sentir à l'aise hein pour il faut to bimisa eloko batu na bazwa te pour émission oyo vraiment TGV et comme ça morceau mauvais souvenir na football au football et ça les lieux oyo sepeli nango teza nini bon na ko ba vérité hein ça besoin vérité pour côté ya babi ya kisi ou bibiso donc so bibiso pena ndenge banda ko sopa mais na oyo pena vraiment zala pena constant ouais bon na zala motema passe mingi pesa ma transfert na kaka transfert et salini ndenge ba melangai na ndenge ba mela présent raison c'est là non transfert on y vite mais vite à fouta mbongo na bango zo beta lisoloni autour de ngai mauvais souvenir na ba football kasi là on a zoto yo zo ba transfert na kasi transfert oyo wapi pour vite ozo ba transfert ya poto
ya Potoko. Ah, il fallait y avoir une précision. Parce que biso toyebi ko BTL so ya vita te. Mosila na bien na vita. Ya Poto. Malgré yo kutu mtoke na nyona bango po kima bango si sa te. Ah. Wana ozanga raison mais o ya Poto. Ya Poto. Barulanga i barula présent raison donc ça na to ba donc beta non ndengana bénévolat. Président zo ni mbongo te. Ba pesa mais ba pesa ekokate. Ba pesa mais non mbongo na bango pesa c'est mais ba mela biso ngo. Mais nazo comprendre yo te morceau. Ozoloba ba pesa mbongo ba mela bino donc banque mte mela bino to ba pesa ki mutu mo ke do pesa président raison à commission moto. Bongo étoile ça na mutu moto ba to ba sa ke belete. Mais bon comment on étoile même bon étoile yo ne besoin te. Ah, mauvais souvenir yango wana. Pour ça que bon belé. Ah, OK. Bon. Bongo siko souvenir ya malamu au football et sali et loko football et sali na bo moina o yoko ki ko bosana kate. Football et sali Léonine. Football et sali nga jana no na balina na ngamo na no et sali na no morso. Tina potoa. Et sali na no morso. Donc et sali nga bien et tilinga na poto na ye na poto na komi lelo na signé mbalamongo na première équipe bamindele ba changer nga bakoma ko benga nga musicien bada ko mona football esika na yako yeba ke na yebi bale mingi pa ya mindele po mundela zo sanga ke au football mi ça zo comprendre football na zo beta ya modèle ndenge ni na yano na yo elingi koloba ke football esali yo oyo zali ngai moso donc soto landi bien yo pozo devoir na football au contact nini récompense na yo ozongisa football au contraire ni pour ça football ezarate parce que ezaka pour un mauvais souvenir donc na bosse na ka football donc yo lelo yo ko soki neti esali ke ngai président fédération na bina rappeler yo oyezonga na mboko servir soki ondimi na bio moko pona secteur nini ko sala okoyi kolobani. Bon, peut-être ceux qui prennent l'encadrement, il y a balai qui vont ça va, mais comme je disais, quand tu as pour y a comme un entraîneur, ceux qui n'en étaient. Mais encadrement, balai qui peut n'a pas européen étant qu'entraîneur. Non. Nous avons conseillé. Ah, ok. Tout comme on a souka émission na biso, to ebité nini olingolo ba mona yo ya souka, ceux qui paient ba salutation ezali ba dédicace na batu na yo, ceux qui paient likambo to conseil, to oyo to bosani yo obakisa. Bon, merci mingi na maloba o to pesa pour émission na biso ko sila wa na ko pesa kaka moi message ya moke na bana makala po ba yeba kaka no ya kitini na bango azane kaka ye yo personne bo moni ye nazaka ba kota ba mikili kaka toujours mais na sepele mingi na ba sango na yoki na quartier kuna ndenge gouverneur le gouverneur ya Gentini Ngobila ndenge atelemaki likambo ya elengesa na émission ya sango merci mingi na ndenge okendaki kosala tour na kota makala oyeba soki situation ya makambo eza ya solo na nzela na biso makala ebongi na likanisi ya gouverneur ndenge atelemelaki nzela makala elongo na papa mokonzi Félix Antoine Chilombo. Merci. Bandeko balandi tokomi na suka émission na biso toyambela ki bino lutona dio kitini morceau mituna na bino bokomaki ye wana